L'ingénieur de son Wassam Diakota, Tati Mouteta le pétrolier, Jires Nsona, Anti Mochua, DJ Miel de Paris, Dominique Mayemba. Honorable Serge Kayembe, Yensuka, Mireille Senga, Vanessa la Diva, Fatou la Tante, PDG Willy Sebele, Papi Mulokwe, Théophile Kitamu, Michou Echele Mama Echele. Aline Kalonji, DJ Sele Dino, Jolie Kachama, Jeanne Antona, Chéri Bongungu, Cédric Bongungu, Victor Ilo, Junior Tata, Alexis Jipe Korando, Karine Boukaka, Souvenir de Paris, Clarisse Katoutoua. Bonjour chers téléspectateurs, chers internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde grâce à cette site, grâce à cette web télé, avec votre humble serviteur Jean-Cy Luonda dans son émission Zoom des stars. Donc cette émission, vous savez déjà le but de cette émission. Je reçois toujours les artistes, donc les artistes passent pour donner leur actualité claire et puis limpide. Ba couleur ya artiste nde balekaka bapesa ba actualité ya ba groupe ya bango moko. C'est pour propulser aussi vous, les artistes, le jeune talent. Donc, Zoom de Star Yango et Zapona Bino. Donc, aujourd'hui, je vais recevoir encore les artistes. Donc, rotation d'artistes, Yozala, na Zoom de Star. Mais avant de commencer avec eux, je vais demander à mon réalisateur de nous proposer un élément. Et puis, nous allons revenir pour en parler, pour vous donner les actualités claires et limpides. Ok, merci Thierry Mombaya. Donc nous sommes déjà de retour dans notre plateau. Déjà à ma droite, un des artistes qui évolue au sein du groupe Wenge Musica BCBG Bonchic. Bonjour, il s'agit bien bel de l'artiste Trezeguet. Nous allons parler avec lui, parler de tout sauf de rien. Donc il est venu juste pour donner les actualités des groupes Boy Évolution. Il y a orchestre Nabino, Wenge Musica BCBG Bonchic. Bonjour, Boni Trezeguet. À l'aise mon frère, mon pote. Santé nene. Santé à l'aise par la grâce de Dieu. Donc toi normal, BCBG en forme. Et bigard, machine à musique. Donc toi bien à l'aise, pépère, kando, moni. Donc on est là, deux pieds sur terre. Okay, c'est bon, cher internaute, Trezeguet yo. Tout y est évolution, il y a Wenge Musica, album. Tout le monde papa chéri déjà lancé qui générique na rumba moko et bongo pona ba artiste oyo etikali tanini bino pe bozo solo la neni ni po ya bino pe bima banani ba pesi bango banani ba pesi bango te. Bon quand des alarati lubu elamu faut sala ngo pe na pédicaire na kimia papa chéri alinga makambo ezala toujours calme malembe posé. Même si on a artiste naé, alinga artiste né bazala hein, aux musiciens, aux en éducation, donc aux en place quoi, espèce à poser quoi. Donc trop c'est l'eau pour kinga na bimisaki pour kinga na bimisaki non. Biso tout travailler selon biso na ba fanatique national bazela bord na bango. Donc eza bongo. Donc kala mingi ta boto zwa je ne te calcule pas, besoin qui en haut, besoin sous correction, et à son bord, mousse matoka matoka. Et en 400, donc clip, déjà, déjà, tout ça là déjà. Donc à la minute, tout le monde est déjà dans marché. Donc on est qui va vangu. Donc support, si vous avez là, où vous vendez ça, sous intégralité va faire tout. Donc ils ont à la minute, la juillet, va jamais plan na bino déjà. On a peine, il y a un peine na juillet, là, voilà, bozela qui. Et Lubu qui toque donc bientôt là, vous avez balle de match mobimba, boka ba Chuda Milito, boyoka ba Rio de Janeiro Litongue, boyoka Kimbiti Kiti, Nono Fuji, boyoka Yolela ba Cédric Gezula, donc boyoka ba Maïze Belé, hein, ba Fulu, Mignon Abraham, Blog Ezebele. Yo tour oyo ba tio na place ni. Bon, ngai nde naza boye, ngai naza na ngai bombe retardé. Ngai mpe na bombe retardé, mon frère. Ngai histoire na ngai eza mosika. Ngai mpe na histoire na ngai mpe yo ti loin, ti lelo tokomi tovandi mpe na yo boye, obengi mpe actrice ezaki selema na ngai yaka. Donc eza déjà bagrâce moko napesaka, nasenga na Nzambe abakiselaka papa chéri, ayebi mokolo mpe batréseke borno yango, mpo ekozanga te, ekozanga te. Bato nyonso toyebi, bato bakomaka mpe na Congo baza bango ebele te. Oyo ngai artiste moko nakoma, aza ebele te. Bato nyonso bapeyaka, donc opeye kaka, oya kaka to après ya kondima te. Donc nde toza awa, tokumisaka Nzambe na biso. Neti nga Trésor, nakumisaka Nzambe na nga ke non, apesa papa chéri azalaka mpo tozala, mpo namona mpe ebele, nakuta ebele, ebele mpe bakutanga, bakenda mpe batikanga. Donc nga naza na nga kaka, je garde la pêche. Donc okay, merci Trezeguet. Tozokendaka na yo, yoyebi kaka ndenge ezalaka système, bandeko mosusu mpe balekaleka rotarota. Pesa biso programme ya taka leo to ya dimanche. Pesa biso programme nde nini, orchestre, baprogramme ya bandole, parce que eza bandeko ebele bazwa ya bakini kala mingi te. Donc il faut peut-être basavourer, bazala na bino. Donc pesa mwa baprogramme na numéro ya contact na yo, peut-être bato baa na mposa yo, yebi kaka nde ezalaka en direct, quoi. Bon, kaka nde ezalaka, oyebi. Donc lelo boyebi papa chéri akwesi, abeti mikolo bâton. Chaque samedi toza na extrême, donc toza wana. Donc boya, boyebi programme na biso: mercredi, jeudi toza na répétition. Donc week-end nyonso tozalaka toujours saturé, quand ezalaka toujours autour, à part bavoyage tobango ya libanda. Toza bavoyage ya libanda, bapays Afrique, nde totaki Pointe Noire, tozongi, toke su pays Afrique mosusu. Talaka papa chéri, machine ya musique, oyebi kaka nde ezalaka. Napesa numéro nanga contact epa bayebanga bavrai vrai, surtout bavrai vrai vrai, hein? Donc napesi ya +243 81 450 74 73, 81 450 74 73. Wana mpe nozwi Trésor mamo, tya mouvement à l'aise. Napesa mbote na ngai na États-Unis, namoni Patricia, yo oyebi kaka. Donc so nazongi na ndenge ya Paris, namoni Robingele Gisi Mwanga Elogata, namoni Pati ya Sabe, namoni Fai Mosamba mobimba, hein? Fai Mosamba, boyebi, banda na yaya ntina leki bino tout. Donc na papa na bino Jean Mosamba, Colette Selemba, Janine Selemba na Zombi, Enzo Jemima, Keren Exaucé Mosamba, Noelia Mosamba, wana banièce. Mais Enzo Selemba, le premier fils à papa, sans oublier les puissances papa chéri, petit no ye Trésor, toujours DP sûreté ya kano. Tolobaki kaka, tolobaki visibilité ezalaka. Donc wana jo abwakela motu suma akamba te, komika ndenge ti contact ya mosika, ozwi masolo. Petit no lo Trésor, kanda adresse evanda. Napesi oyo merci, napesi mbote na mama Nyasi Lusambo, napesi BCBG Famille mobimba, mpo biso tozalaka bomoko. Biso tozala pena bomoko, toza na nciki, toza na bacollégien, badanseuse, balycéen, donc on est ensemble. Donc so nabosani te, Mimi la efeta. Mais wana motu mo obosani, me na comprendre te, obosani nde nini? Junior Dao 4H plus super mec. Jiniola, Jiniola super mec, mon frère. Donc yo, on garde la pêche, yo za yo un vrai frérot. Bandal séparé. Sans tobosani te 3000 ans, hein, boss Nico, hein, donc yo yebi kaka, on est ensemble. Donc Mimi la feta, yo tobosana yango te, Mimi la feta, Baby Malanga, la mère Itoi, hein, toujours on est ensemble. Kitoko. Donc c'était Trezeguet dans BCBC, bon chic bon genre, kande tomesana bango chaque dimanche. Donc toza awa, le kaka eza palais na yo e osala vrai Trezeguet. Bino moboki ndenge alobi, numéro ya telefone yango wana. Donc dimanche nde kaka toza so tosisi ante 4, ngai Thierry Mombaya, Junior Dao, tokatisi, tokeki nkole mwa mbisi, mwa eloko moko esala bien. Donc JC Mwanda, yaka tolia pena maboke, ekosala bien. Merci Thierry Mombaya, yo moyebi ndenge osalaka kaka makambo yango nde esalaka bien. Un bon dimanche à JC Mwanda Kati, un grand réel, un grand réel, grand ré, yo yebi Kati, Rams ya Gaillard, le géant garçon de Paris, BBC Olio, l'application la plus difficile à manipuler. Donc bien Tsuka Bakati, donc il get mbongo, l'argent. Babi déjà bozali, match eza bien. Arlette du Parankine, toza na minute. Donc bon dimanche na bino. Toza mpe awa na gauche na nga, toza na ministre ya rankine, Kaluke Makaluji. Donc ye azalaka déjà, tozalaka na ye, mais sikoyo aye po apesa makambo oyo aza nango. Ifala aloba, il faut aloba. Ministre rankine, bonjour. Ouais, bonjour na yo, Jancy Luonda, le bogard de la presse. Na profité mpe namona côté technique esimbami. Grand prêtre Mombaya vraiment aza wana. Et puis na Super Play. Nayebi ke Junior Dao ye vraiment azalaka branché, asombaka crédit, akoti na net mpo atala badédicace na ye. Esalaka bien mpona bavie emata, esala boss na biso Zebele Mobobo, esali mwa grand garçon. Vraiment merci na bafamille tout bavandi na bapale na minute oyo dimanche. Vraiment après baéglise bavandi, batala émission oyo ya kitoko oyo baartiste baza kodéfile mpona kopesa baprogramme. Namoni bamoko meilleur couple d'Allemagne, Trésege Muwalawala Ishimata, oyo ya bato ya Patience Tuzolana. Na bato tu boyobi mpe Trésege, bokeba mpo Patience Tuzolana déjà akangala déjà querelle, donc akanga motema, inutile à kodéranger. Et puis na ye moko José de Londres, Sida Bileli, Facile Agare, mon président, hymne national, leader oyo ye abimaka sa kobanga la police. Abimaka ne ntongo, abimaka midi, abimaka soir. Bato mosusu ava bima, il faut la police ekanga nde tomona a drapeau ekiti. Donc sans documento, soki obimi eta kangala Kilimanjaro eta olevungule. Donc Sida Bileli na mama Charlie Malula, bébé Darel, bébé Lwalwa, bambota trop. Donc bango tu bayebi ke oyo Kalu du ministre. Masolo eza ndenge nini? Masolo eza kitoko, masolo eza kitoko. Bato tu balandaka groupe na biso standard ya José de Londres. Baimere moko, barimere moko tocircule ke Kaludio, vraiment Kaludio. Bani mama José de Londres sida, mais babi Kaludio asali masolo na ye ndenge oyeba oyo obeta nde masolo. Nde tozalaka boye, tobotama chez baparents. Après soki okomi na balare to okei na nsima mo boloko ti grand lar, eloko ya liboso kovise opaye palin. Donc rien n'empêche, so nangi napaye palin na nga, eza teke nalonge mwana pa baboti na nga. Donc nakopaye palin na ngai, mais palin familial ezali. Donc yango tozoloba kaka kala te bakoyoka sango, mais toujours fidèle pa José de Londres, Sida Bilele. Rien n'empêche na paye palin. Pour so na paye palin wana eke palin ya baparis ziki, premier refuge ezala wapi? Toki evandaka si pa mwana biso place apeya ata na Maluku, baoya kaka te. Donc kala te bakoyoka sango. Tozala kaka ensemble boye, totala pièce na biso ya kitoko oyo etiaki bato tout d'accord, c'est-à-dire tozwi bapele par-ci par-là. Merci vraiment na bafan nde boconsommer Sasa Basenzi. Vraiment Sasa Basenzi, bato tu bolandi yango, bozwi conseil. Toteyi bajika, c'est-à-dire yaki histoire moko boye, jika akenda mikili, momi moko aberger ye, asala mpe makambo, bapesi elaka ya opeye palin eta ye asutukeli basumba mwela, basumba mwela, basumba mwela. Fait de compte, bomone de Londres asukaki. Donc ya concept toteyaka, c'est pas soki artiste aoteya likambo moko boye elakisi ke vie na ye. Biso toza baéducateur ya masse, toza bapetit dieu, tocréaka, tokocréer idéologie. Bato bazwi conseil, okorate mpe conseil na ndenge ya église, orate mpe na ndenge ya chikeva, mais na ndenge mpe ya théâtre to na ndenge ya nzembo, ose retrouve ndenge na sepe na maestro Fabo Fabrigas azoloba na nzembo ni moko boye. Mobali faut pas kolelisaka mwasi na bambata, mais ezala na makasi ya kobimisa mai ya miso ya sentiment. Par là ongoloba nini? Eza mama na message. Bana mibali to éviter agressivité, kobeta mama te, kobeta likofi te, mpo bazalaka fragile. Okobeta boye, otobole liso. Nzambe asala bango bazalaka vraiment, bazalaka na mposa tendresse. Yango alobi makasi ya mobali kolelisa mwasi na bambata te, mais bimisa ye mai ya miso ya sentiment. Sentiment eza makambo ebele. Okofanda kaka, ekomi kodolo te ye, okomi oexpliquer ke Nzambe asala yo bien. So sentiment eleki, akolela mpe. Eza kaka te fa damsone mpo apleurer joke te. Donc ministre, sikoyo baprogramme ya groupe, masolo eza nde nini? Répétition, masolo ezoleka nde nini, baprogramme na? Standard ya José de Londres, Sida Bilele, leader oyo azalaka play. Tozo répéter kaka toujours na Café Géant, chaque mercredi, chaque vendredi. Et puis pièce na biso elekaka na chaîne moko na Kin awa na Numérica. Malgré bato ya théâtre basangani mpo bacombattre preuve, bato ya théâtre oyo otielaka motema basangani mpo bacombattre biso na chaîne. Na minute oyo toza na rancune na bato ya chaîne de tozosala, tooleka te. Mais tellement biso toza basoda, baamoureux ya art, tobotama baartiste ya ina te, eza nanu ine, tokolongwa te, tokokima move te. Donc mais mpo na programme na nga moko personnel oyo tozoloba mikolo bakoyoka sango kala te, ezaki nazovandisa kaka bamakambo ve na nga kuba mbongo la légende azosolola déjà bamatériel, ezala mpe bénéfice ya standard. Nazomona bato lokola babeloti. Bénéfice ya standard ne po ozoloba makambo eza privé ya yo. Mais so naza na matériel déjà, na matériel, na équipement complet esangaka ke tournage etourname. Soki côté ya papa esali mwa nzimwanka, bakoya, bazwi matériel sans problème, bakozwa na bango. Et puis père spirituel ya makambo yango ezala ye moko prise, akoya avant akati ruban, apesi mpivo, ozo comprendre, apesi mpivo comme ça mboka. Eza nango na ndenge ya rancune te. Tokoli, esengi ke père mpe avandi mpe bazomonaka mwana azodéfendre, mpo bayuma mosusu omona beyuma, mais quelque part mwa de bato nde baodéfendre ye. Sikoyo aza mbiaka, aza koko, il faut bamona babranche mosala asalaki ekomobuta bana bakoko na ndenge ya respect. Donc nayebi ke makambo nazoloba, Disha Kalambi oyo agifu Kiadi ayebi vraiment. Ezosenga basoutien mpo tokoréalise bamama na bafilm, bamama na bahistoire éducatif. Basere bakoexpose te ndenge kaka ofo sere aexpose mpo film etekama, mpo bokoza mpe. Mambo koma na mikolo yango wana. Donc ozwi bape oyo nani, comment, modero, bapeti baotekisa, bapeti baotekisa. Donc bino ekoma mpo boretekama, il faut bapeti batekisa bongo ti bino mpe mopanzi na bino eza bongo ti. Te, eza moni biso totouchaka babranche tout, mais tocomprendre ke branche oyo tokendaki trop, faut bapeti baexpose makambo mpo je esala. Mais na baidéologie oyo tozoya nango ya sika, mpo bokozwa mpe film moko kaka bamasere na bafrère, c'est-à-dire jipa milai, jipa milai, banoko booluka mipenda, basere boomona te. Oyebi tunanga nini? Omi na minute oyo bato baozelaki ministre rankine abeta zolo langila. Siko omoni bato omoni esalaka bien, bablaise ebele baolanda bato oka ba Jack de Breton en direct naturel. Donc aozela ayoka langila. Siko to bamoni oloba aloba lingala wana, vraiment ezosalaka mwa musique ndenge ezalaka kaka kua. Langila nayebi Surtout Blaise ebele mobobo azalaka mpena soki azoyoka langila ezosali mwa bien aimé parlementaire non langila. Te, langila eza eloko oyo tokotela yango ntiki te, tocréa yango, papa créa, biso tofaçonne. Mpo motu moko atuna ye nga: "Kaludi oyo na théâtre oapporta nini?" Héritage ya père na ye eza nano gaillard. Nga nake somba, nake créer so eloko naza koexploite langila ya papa. Ozomona nde makambo ekei ti. Pesa biso siko programme na bino sikoyo. Otalaka, yoyebi baartiste baza ebele, il faut balekaleka ndenge. Namoni masa na nga moko ya musicien, nzembo mpe basere bazolinga yango na poto. Lobi vraiment navandi, namoni Raisa Luyeye, femme sage, bâti sa maison, bazoyoka nzembo wana Esprit de mort na ya Jerespire. Respire nangaki na félicité so tokutana ye na plateau na ngai na Kala mingi te azokota mpe. Ngai na déjà aza félicité ye. Et en tout cas vraiment asala promotion nzembo wana ezokende. Nasepeli na ve na nga Rémi Kilola, le producteur le plus sérieux, malgré bato bakoselaki makambo par défaut, aza plus sérieux, azosala ezomonana. Donc na miniti oyo na poto nzembo wana eza ma d'accord. Baniclete Motingia so aza na kanda ayokaka yango. Donc mpona bato Toulouse, bozali na bakishinga mpemba, bosali Vandam, bokotala ntina biscotte na bikrantino na babilolo na bachombokila, bovandam calmenium biscotte tozarias, tozo Borsalino, tozo Borsalino, malgré bobetani biscotte karaoke moni artile. Mais donc so moto azo parlementaire, mais nasukami mwa Jakarta, mwa accordéon sala leka ye obenda zoni mwa Mandela, olibere Mandela na prison, sadi mwa western esalaka bienvenu mpo na artiste afa betani mwa bapatisserie nana ketchup bor moko bienvenu nde lelo mbele tokei. Donc grâce ya Trésege Mowalawala Eshimata, makambo oyo nde epesi d'accord. Trésor, oyebi ke Trésege Mowalawala, ngai nazo comprendre te ti sikoyo baplein ezokóma te. Trésege Mowala. Ochange Nzambe te soki na bapamboli te, ezalaka fidèle na Nzambe wana, akosala mpe ekomonana, okoleka, okotémoigne, ndima ngai. Donc la lumi de l'étendard de magistère, boss na ngai Zebele Mobobo, yo olobi ke Trésege Kazunga ozo comprendre te, ngai mpe na comprendre boss Zebele Mobobo te na parlement. Nga na bi Trésege Mowalawala. Trésege Mowalawala Eshimata, il faut sokisaka bongo mobali ya patience. Tozolanda ndenge Nathalie Mafuta capitaine akanga na ye Patrik Ngambe na ye mokili ekoloba, bakoloba, mais botika couple wana evanda nango. So obandi otalaka ta te, bandeko mosusu bana nsima mpe faut baleka mwa vite fait, esalaka bien. Mais nasepeli na émission oyo. Donc eza ma faveur mpona biso. Ngai na remercier vraiment yo nanu Jansi Luwonda le Bogar na conception, mpo ezala te makambo banda banet ebanda, yo moto oye nango, sadi faut tondima o napenga yo héros, oza héros. Eza teke so okufi apres na ye ke te azalaki héros, ye nde moto asalaki boye. Ngai na reconnaître o sikoyo. Oza héros na makambo oyo mpo ocréer eloko nani ezala te. Bato ebele baya kaka, il faut abundisa motu na plateau mpo batala ye. Motu mosusu mpo aya, il faut atika libele libanda to atika lisoko Ferre libanda mpo batala émission na ye. Mais yo momonaki émission, costume bien rasé. Donc nga vraiment na porté émission oyo à cœur. Napesi merci na bafan na nga tout, bolingaka nga partout, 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 partout bozali. Miko tozobwaka te, tozobwaka vraiment te mpo Tosuspendre bango bakombo ebele. Tosuspendre bakombo ebele parce que ekomi lokola biso tozowelisa. Alors, mpona numero na nga kaka nde nalongola ya Willi Musheni, nakotisa masa na nga Jérémi Luyeye for you. Oyo nayebisa yo mpe na ndenge ya mabe te, ndenge olongola ya Willi Musheni, oyebi ke change mpe. Ekoma sikoyo na yeso. Soki olobi yango, makambo ndimela na ngai. Naza mutu oyo na vivra na foi, naloba ye nani. Ekoma mpena le Kardashian de Paris. Bafille oyo baza ebele boye, baya kitoko. Basi bo baza ebele me ya kitoko. Lorette Compressor. Nani totika nani? Tala bana basi va mabala o, est ce que baza bafemme mariée? Oui, baza na responsabilité. Sikoyo wana eza makambo ya kati. Sikoyo faut talaka makambo baosala, eza makambo peut-être esalama nango, bamama basala yango, bamikolo, mais bango baozwa mwa bamikie na bango na ndenge ya lujuku, bazotindaka badon ya omonaki. Mare na biso Gladys ayaki kinini awa, ye moto ayaki oreprésente bafemme, bamare, basere, bacardachien de Paris, mpo mikolo so okoti na Paris, obi naa na mposa namona basi kitoko, bolakisa oka le Kardashian de Paris. Donc longolaka nkombo wana, kotisa le Kardashian de Paris mpo tia numero no esala bien. Numéro na nga ekomi ndenge Jansi Luwonda alobi, 00 bacardachien de Paris. Bafille oyo baosala éclairage ya Paris, bango soki bakoti seke pokwa, soki babimi seke ntongo. Donc numéro na nga ekomi bango. Après obeti no kaka 89 64 36 268. Na bandeli mpona Ester Kimbembi, akanga numéro bien, suka na fan. Mpona na fan na nga mpe mosusu azosola mpe bien, aza gentil, Beloti Elizabeth, aza kuna place batekaka kabelo na Brésil. Tokutana te dimanche. Donc napesi numéro na nga vite fait: plus 243 89 64 36 268. Niklati Motingi ya bamboto nango wana, famille Motingi ya. Bon dimanche bato baolanda wana, minute oyo ezosala bango bien. C'était l'artiste ministre Kalukema, donc grand rancune. Soza mposa rancune, lekaka awa, omona makambo na yo. Bon dimanche à toi, Nono Ndembeka. Ouais, Babi Olivier Ndembeka déjà na kati ya Chicago, donc congratulations, esali bien. Trezege Muwalawala Igeluvila, ah, bango baza na bakokoloma, donc c'est la famille. Donc sans oublier encore motu na nga kati Christian Demer, Chris Musheni kati privé Masa Bastar, donc aza star. C'était Kaluji Kalukema. PDG Willi Sebele, Papi Mulokwe, Théophile Kitamu, Michu Echele, Mama Echele. Aline Kalonji, DJ Seletino, Joli Kachama, Jeanne Antona, Chéri Bongungu, Cédric Bongungu, Victor Ilo, Junior Tata, Alexis Jipe Korando, Karine Boukaka, Souvenir de Paris, Clarisse Katoutoua.